Kombo na yo ilunga nanga. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga nanga. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Yesu. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Yesu. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo makasi nanga. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi nanga. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Yesu. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Yesu. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Et pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Et pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Namona yo, Yesue, namona yo. Namona yo, Yesue, namona yo. Raina simba yo, Yesue, na simba yo. Raina simba yo, Yesue, na simba. Oh, na yakokani na yo. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah, kumbona yese kuma. Yakokani na yo. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Alléluia, comme bon Yese Kumama. Le roi des rois, Jésus est le roi des rois. Le roi des rois, Jésus le roi des rois. Les pains de vie, Jésus est le pain de vie. Le pain de vie, Jésus le pain de Nana kokanina yo, alléluia, alléluia, amen. Alléluia, alléluia, kumbona yese kum. Nana kokanina yo, alléluia, alléluia, amen, alléluia.
Alléluia, Kombona Yesekum. Alléluia, Hosanna, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Toyembelio, Alléluia, Tongolelo, Alléluia, Hosanna, Yahweh, Kembo, Alléluia, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Sungama bota, Alléluia, Welelio, Alléluia, Kito sala, Alléluia, Natongo, Alléluia, Hosanna, Yahweh, Kembo, Alléluia, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Mosunga kokam, Alléluia, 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 Hosanna Yahweh, Kembo, Alléluia, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Velelio, Alléluia, Sanjolio, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Onatoba, Alléluia, Alléluia. Merci le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Dieu qui vit au siècle des siècles. Merci Seigneur, encore une fois de plus, un jour de plus dans ma vie, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. En toi il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Merci Seigneur notre Dieu, toi qui es, qui était et qui va bientôt venir. Le Tout-Puissant, le Roi de rois, le Seigneur de seigneurs, et lui qui a créé le ciel, la terre et les sources d'eau. Alléluia, sois loué ce matin. Papa Kombonayo Kumama, na tomboli Kombonayo, na motema nanga, na tomboli Kombonayo, nanda kunanga, na tomboli Kombonayo, na ministère o, na tomboli Kombonayo, papa na ba réseaux sociaux nanga doso. Que toute la gloire te revienne. Tongo o, papa bien-aimé dans le Seigneur. O komisaye na tongo alelo. Yaya tale bele, to bota mana bango, to kola na bango, dans susu ba bota biso, bazalaka susu invité. Yaya soki, soki to zali na invité na tongo alelo, zali pete yende mutu alingi. Tongo malamo bien-aimé dans le Seigneur. Bénissons-le, alléluia, qui ne te craindrait, Seigneur. Et Seigneur notre Dieu, c'est à toi, Seigneur, que la crainte est due. Car parmi les sages des nations et dans tout le royaume, nul n'est semblable à toi, nul n'est semblable à notre Dieu. Alléluia, l'incomparable, l'infaillible, Azali omnipotent, Azali omniprésent, Azali omniscient, Aebignoso. Alléluia, Azananguya koleka, Azabisika nyoso omame mama. Alléluia, talanzambe na yo. Na mama wiso tozali kosambela a. Baya bazali en Afrique, Azanabam. Baya bazali en Amérique, Azanabam. Baya bazali partout dans le monde, Azanabam. En même temps, Azape na lola. Zambe oyo, Azali kosala ba réunion kuna na lola. Alléluia, Azali partout au même moment. Il est merveilleux notre Dieu. Tout a été créé par toi et pour toi. Yango to commission, papa na commission pour na kobatela. Ozali kobatela ngai papa. Na papa na souffle de vie. Alléluia, merci Seigneur. On a grâce na yo, na tongo alléluia. Tongo malamu, commission zombe, et zombe monene. Wasala, ezali komonana, ezali komonana te. Asala banyama na zamba, asala bambisi na mai. Alléluia, nyonso wana. Asala ngona liloba na ye. Aloba kaka liloba. Yango nyonso tozomona lelo ezali koexiste. Sauf kaka ngai moto. Asala ngai na maboko na ye. Alléluia, bien-aimé ton le Seigneur. Tozo kumisa ye. Mon santo na lola. Eliki abasanto. Eliki ananga. Papa. Zambo oyo bateli biso. Mbula oyo utikoleka. 2021. Papa bateli biso susu na mbula oyo. Omitiki epai na yo na tongo alelo eleme tozotika mbula reste ya mbula oyo etikali oyo na maboko na nzambe to bandi mbula sika ndeko nanga tozwa possession ya 2022. Alléluia, tozali kozwa possession ya 2022. Alléluia, nde zambe nanga opesa ngai
et 2022 nanga. Alléluia. Ozo possession 2022. Papa 2022. Oh, sala ya kokamo. Na bomo ilanga. Sala ya minene. Na bomo ilanga. Sala mo bateli nanga. Alléluia. Nzambe tata. Gloire na yo se manifester. Papa to bondelete. Ezali aneya. Ya faveur ya nzambe papa. Faveur na yo efuluka kati na bomo nanga. Grâce na yo efuluka na bomo nanga. Alléluia, Nzambe tata. O batela ngai, o batela bana ngai, o batela libota ngai. 2022, oh papa, ezala année extraordinaire, ezala année exceptionnelle. Manifeste ta gloire, fais-nous voir ta gloire, Seigneur, que ton règne vienne en 2022, oh papa. O règne katinanga, o règne katina vie ngai, papa. O règne, Seigneur notre Dieu. Papa 2022, oh Seigneur notre Dieu, oh soit contrôle ya année aux zombies. Alléluia, nyonso na soit quitté na 2021, papa, na soit yango na 2022. Alléluia, tongo, alléluia, tout ça na mystère ya tongo, tongo, maman, tu as qu'à invoquer zombie, tu as qu'à ko adorer nzambe pe ko glisser ba doléance na biso epai na nzambe ba requête na biso epai na nzambe. Papa santé nanga, papa namona loboko na yo, namona gloire na yo na 2022, oh papa, et ça la différence na 2022, papa. Alléluia, nzambe nanga ndeko nanga ibondelete et libala wana banda kozela na 2021. Hey, et à quitter mes 2022, oh la ta voile ndeko nanga. Alléluia, alléluia, tu es là, et na tongo, alléluia, tombo là, élevé, il est digne d'être élevé, il est digne d'être exalté, papa. Na mona bana nangai, na baza na sécurité, na protection na yo, na mona bana nangai ko progresser, papa na déclarer l'excellence, pour la bana nangai, et pour la vie nangai. Alléluia, gloire na yo emolisama. Fais-nous voir ta gloire, Seigneur, cette année. Alléluia, Zombe Tata. Et Morimo Santo, na Zombe, soit contrôle à Nyoso, na 2022. Oh, Alléluia, soit contrôle à Nyoso. Oh, nom puissant de Jésus. Yaya, na Tongo, Baka quoi adorer Zombe. Il siège au milieu de louanges de son peuple. Et il cherche des adorateurs et de vrais, c'est qu'il les cherche. Alléluia. C'est que le Seigneur cherche. Il cherche des adorateurs et de vrais. Ozalamutu, Okolamukaka. Tongo nyonso, konakoya kokumisa. Nzambe, nekolanga kozanga te, na appel ya tongo. Kozanga te. Et les amis, moment où le Seigneur vient se présenter. Ésaïe 64, verset 6. Alobi kutuke azomona mutute me mutuana izala yo mutuana izala nga to luka yote nekolanga lamu kaka bondela na tongo ezali mystère ya tongo et ses bontés se renouvellent le matin. Alléluia. Pour nous les hommes bonté na ye ezali ko se renouveler tango nyonso nekolanga. Alléluia. Que toute la gloire te revienne, Seigneur. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Gloire soit rendue à notre Dieu ce matin. Zambo à la Moussionanga, Zambo à Pessio Makasi, Ndekonanga, Ozali Koya Koleksa, Tango à Pambate, Okomona Ndege Finayo, Ndege Eko changé. Yango de Toya Katongo Nyoso, Toya Tongo Nyoso, Ndekonanga. Alléluia. Natongo Alléluia. Bien-aimé, Namiko, Ezali, Moté Philippe, de Azali Kokamba, on a prié. Yaya, Kozalate, que Tolandela, Liote, Metongo Nyosoyaka, Okutana Nzambe na yo. Tout ça, n'a pas cette monde a été bavi, n'a vu so ko changer, Ndekonanga, Yango, Ndekonanga, Tikete, Kombo Nzambe, Kumama, Natongo Alléluia, au nom puissant de Jésus. Alléluia, Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur Tokotanga, Maluban Zambé, na Tongo, Yalelo, Namukanda ya Jérémie chapitre 2, verset 12 na 13. Jérémie chapitre 2, verset 12 et 13. Cieux, soyez étonnés de cela, frémissez d'épouvante et d'horreur, dit l'Éternel, car mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive pour ces creuseux de citernes crévassées qui ne retiennent pas d'eau.
bien-aimé dans le Seigneur. Awa ezali indignation ya nkolo azali kosindigne na tongo ya lelo mpona comportement na biso mpona habitude na biso mpona lolenge tozali kose comporte ezali malamu te yango nde na tongo ya lelo tozolobela na ntina ya bolingo na nzambe mpona biso ndeko na ngai nzambe alingi biso mingi yango nde ozali komona ete azali kolandela biso aza nsima na biso alingi tobonga alingeli biso bolamu alingi ete tose comporte malamu me biso tozolinga nzambe te biso tolingaka nzambe te ezali pasi mingi mpo na ye yango na ntongo ya lelo je parle de l'amour de Dieu pour nous ndeko na ngai nzambe oyo aza na bolingo mingi mpo na biso yango nde azali kolandela biso yango nazoyebisa bino ntango nyonso ete Satan asala mabe le plan ya kobikisa ye eza te babwaka ye mbala moko me yo mutu osala mabe tala ndenge nzambe azali nsima na yo ndeko na nga me biso na ntongo ya lelo azali kopendre le ciel à témoin et cieux soyez étonnés de cela frémissez d'épouvante bolenga elobi yawe na bibele azali koloba kosadrese na lola na bavandi nyonso ya lola baange baarchange baêtre vivant oyo bazalaka kuna ya lolenge na lolenge azali koloba concernant son peuple concernant bomoi na biso concernant lolenge biso tozali kose comporte ezali malamu te ndeko nanga yango alobi car mon peuple a commis un double péché asali péché mais péché wana ezali kotangama double péché ndeko na nga péché wana ezali péché nini na ntongo ya lelo le fait d'abandonner Dieu le fait de ne pas recourir à Dieu le fait yake ozomisalela makambo kaka yo moko ozokipe nzambe te ezali koindigne ye ezali komona ke tozali kopesa ye valeur te tozali kopesa ye place na ye te yango ozomona ke tokei kobala biso moko yango tala lelo baconséquence na mabala ndenge ezali conséquence nde mutu ezali kolakisa ete totiki nzambe tokei komisalela vie na biso ndenge biso moko tala lolenge vie na biso ezali tala makambo ndenge ezali ke ezali kosimba lisusu te ndeko na nga yango nde po ete makambo esimba okoki kotika nzambe te na ntongo ya lelo ndeko na nga nazobelela motu nyonso ete azonga epai na nzambe oluka nzambe lolenge na toluka ye te tose konfie na ye topesa ye baproblème na biso bamakambo na biso oyo ezali kotungisa biso ndeko na nga tomipesa epai na nzambe ane oyo c'est très important ndeko na nga retour à l'éternel désormais retournons à l'éternel et il aura pitié de nous bien-aimés dans le Seigneur ce peuple mon peuple a commis un double péché et déclare l'éternel désormais alléluia ndeko na nga peuple ya nzambe wana ezali yo ezali nga lolenge tosalaka makambo wana totunaka ta nzambe te ndeko na nga kotika nzambe kokende kokangama na makambo ya mokili kokende kosala bakisi ndenge tozali komona lelo ebele ya basali na nzambe batiki nzambe ete mpona nini mpona succès balingi kozwa succès balingi bamona ete makambo ekende mbangu yango nde batiki nzambe bakei kosimba kisi nzambe azali kosindigne mingi ndeko na ngai na motu na yo ezali malamu te ndeko na nga halleluya mpona mokanda okei otiki nzambe olobi nakende kokota libala wana kaka ete nazwa mokanda ndeko na nga yango nde nzambe azali alobi ke otiki ye osali double péché ndeko na nga soki osali double péché obosani nzambe otiki nzambe oabandone nzambe eske nzambe akokota makambo na yo non akokota te ndeko na nga alobi ils m'ont abandonné ce peuple ils m'ont abandonné moi qui suis une source d'eau vive ndeko na nga
Seigneur alobiki, moi qui suis une source d'eau vive, dekolanga nzambe yende mutu azali source ya mai na bomoi ndeko oyanga natonga lelo nazali kosenga na yo ozala ata lokola mwasi ya samaritaine oyo ndekolanga ntango Seigneur akendeki po ete akende kosenga mai alobi ete haleluya mwasi pesa ngai mai ya komela alobi ke yo oyo kutu ozali moyuda biso tozali basamaritain na kopesa mai ya komela ndenge nini yango Seigneur alobi si tu connaissais les dons de Dieu et qui est celui qui te dit donne-moi à boire, tu l'aurais toi-même demandé à boire et il t'aurait donné de l'eau vive. Yesu nzambe nde mutu azali mai na bomoi ndekolanga yango de tokoki ko abandonner nzambe te mwasi alobi ke Seigneur yo kutu ozana ata na eloko ya kotoka mai yango te olobake ngai nasenga yo mai ndekolanga yo ozali oleki tata na biso Jacob te moto atongele biso puis oyo alobi Seigneur ayebisi mwasi wana quiconque boit de cette eau aura encore soif akozala lisusu na posa mai mais oyo akomela mai oyo ngai nakopesa ye et que l'eau que je lui donnerai deviendrait en lui une source d'eau qui jaillirait jusque dans la vie éternelle. Yaya, cette eau, c'est la parole de Dieu. Alors, que mai oyo ngai nakopesa ye ekokoma ekotambola kati na ye tina mukolo ya suka ekokende na ye tina vie éternelle. Yaya, la vie l'eau oyo ezali liloba na nzambe yango dekolanga yaka liloba na nzambe butu moi yaka kangama na nzambe ndekolanga nzambe azolobake peuple na ngai ezali kokufa mpona kozanga koyeba yekolaka yeba liloba na nzambe yango de nzambe akosepela na yo ndekolanga mwasi wana alobi ke Seigneur pesa ngai mai wana ngai naza na posa nango yaya na tonga lelo zalaka na posa ya nzambe kangama kaka na nzambe nzambe azali kosendigne ndekolanga azomona ke peuple na ye etiki ye ndekolanga ekei kotimola mabulu bango moko mabulu oyo ezali etoboka oyo ekangaka mai te ndekolanga yango nde soki olingi ovivre baexploit kangama nde na nzambe alobi ke ils m'ont abandonné moi qui suis une source d'eau vive pour se creuser les citernes et toboka crevasses et toboka qui ne retiennent pas d'eau et kangaka maïté ok kotimola yango somona ki ozosala vie yo moko ezosimba te ndekolanga oyo nyonso ozali kosala ndenge ozali kosala sans nzambe ndekolanga yango nde ozali komona ete ezali kosimba te tozali kosilisa na ntongo ya lelo na Psaume 60 verset 14. Yaya, Bible elobi boye, avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Yaya, tokosala exploit nazomona ete on dirait bakretien bazaka na posa ya exploité po ete tozotika nzambe tozali komisala makambo biso moko tozokota na bajeune biso moko tozokende na baeglise biso moko sans Dieu tokosala eloko te ndeko na ngai na ntongo ya lelo nalingi koyebisa yo ete sans nzambe okobala te sans nzambe okobonga te sans nzambe okovivre kaka bamiete okovivre kaka réussite kaka ndenge tozali komona na se na moi oyo mais po ete omona la main de Dieu ke oyo ke soki esalemi eningisi bato nyonso tokotikala komona yango te ndekolanga asuki kaka na exploité mais il va écraser tes ennemis akoécraser bango nyonso ete moko te akozala susu akotelema liboso na yo ndekolanga yango na ntongo ya lelo tozali koretenir indignation ya Seigneur azali kosindigne ete peuple na ngai etiki nga yaya kotika nzambe te yaka na ntongo ya lelo yaka ntongo nyonso yango nde ntina oyo toyelaka ya ntongo po ete toya nde kosatache na ye toya nde kobelela ye akota makambo na ye po ete na Esaïe 64 verset 6 alobi ke nazomona ata moto moko te aya kosatache na ngai
tous a toujours pressé, tous a toujours commis ça la makam, que ça là programme sans Dieu, que Luka ni sungi na batu, to kanga makaka na bébli, to kanga makaka na ba pasteur, au lieu ya ko kanga manan zambe, ya kanga manan zambe, au sala ba exploit, kanga manan zambe, était à écraser oignon a kangi libala na yo, oignon sa tali ko bundisa yo, zambe a ko écraser ye. Yangode alumike peuple, mon peuple m'a abandonné. Alléluia. Peuple yan zambe to abandonné, zambe ponani, zonga epaina zambe. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants pour ta parole ce matin. Que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Nekolanga tozo kumisae, dona maloba oyo, yangonde tozonga epaina zambe, papa na epaina yo. Na makolo na yo nzambe na mitambusaki ngai moko papa na lingi ete yonde okambanga molimo santo na nzambe yonde okambanga yaya yokaka mongongo na nzambe matoi na biso efungwama papa fongola biso matoi Seigneur langage na yo échappé biso te toyokaka langage na yo toyosala oyo lingi papa nasala kaka mukano na yo. Que ton règne vienne, Seigneur, dans ma vie. Seigneur, yonde au règne, yonde soit contrôle, yanyoso. Yaya so qui zambe a ce contrôle, yanyoso. Yangode elonga yangwana, yangode exploit yangwana. Et papa, nous avons besoin de toi, j'ai besoin de toi. Et l'amour de Dieu pour nous ce matin, et que zambe azana posa, à mon attaque, que toi abandonné, était de konanga. Alléluia, décolanga, yaka epai na zapere na pesio motema na ngai ke deko kanga na makambo ya mokilote na biloko ya mokilote motema na ngai ezalande epai na yo papa. Alléluia, zambo na ozana posa na yo Seigneur, notre Dieu, cher Saint-Esprit, crée en moi, Seigneur notre Dieu, l'esprit, il y a qui n'a la impassionné de Dieu. Créer, alléluia, active la faim et la soif de Dieu katnanga nasala mutu nakozalaka toujours na motema moto pona nzambe papa ani oyo nasalela yo papa le reste ya vie na ngai na sena mokilo nasalela yo au nom puissant de Jésus. Papa kota makambo na ngai au secours nzambe na ngai ba difficulté na ngai ba problème na ngai na maboko na yo yango nde tina oyo toyelaka na tongo bien aimé dans le Seigneur peut-être totika tokotisa ba CV na biso epai na ye ndeko na ngai banda kokotisa CV na yo epai na nzambe banda kokotisa demande d'emploi na yo epai na ye ete Seigneur kota makambo na ngai apatala ete na mitambusaki ngai moko yo olingi teke natambola ngai moko naluka ngai moko naluki mukanda ngai moko nakoki te naluki libala ngai moko nakoki te Seigneur pesa ngai yango apa sunga apa réponds-moi Seigneur na ba doléance na ngai na ba requête na ngai nyonso nakotisa kotisa epai na yo epe oyo nazokotisa na ntongo ya lelo papa ete ngai mpe nabala ngai mpe natambola la tête haute ngai mpe natambola natambusa poussette ngai mpe nakoma une femme mariée ngai mpe nakoma un homme marié ngai mpe nakoma stable na vie papa stabilité ezalité na vie na nga papa sunganga papa tala confusion nyonso ekoti kati na bombo na nga il est écrit que mon peuple ne vivra plus jamais dans la confusion papa longola confusion nyonso ezali kati na bombo na nga longola ba blocage nyonso ezali kati na vie na nga longola ba statu quo stagnation nyonso ezali kati na vie na nga papa longola ngai yango na mona monene na yo na bombo na nga nzambe tata alléluia nzambe encore une fois limbisa ngai papa na mikambaki ngai moko ndeko na nga toke komitimola biso moko mambulu etoboka yango nde tokomi tala conséquence lelo pasi na pasi olieke libala ezala place ya esengo ya plaisir ekomi place ya bololo ya sende ndeko na nga ezali po ete tomisalaki makambo biso moko tobalaki biso moko sans consulter Dieu yaya tokokoma na conséquence oyo ozali kovivre lelo na bombo na yo olongwa France okende Belgique sans consulter Dieu tala lelo ndenge vi na yo ndenge komi ndeko na nga alléluia okende Afrique sans consulter Dieu ozonga na maladi ebele kutu bazonga na bacertain mpona nini po ete sans consulter nzambe
yango nde tant tozali kokipe nzambe te nzambe mpe azokipe biso te yaya yango nde alobi te toya kosatache na ye yango ya kaka ntongo nyonso kosatache na ye soki oboyi kosatache na ye na ntongo alobi napesi yo mokongo Père de gloire kota makambo na nga bongisa vi na nga restaure vi na nga na vivre miracle Père de gloire, na sengi miracle, na tongo alelo, miracle, miracle, prodige, exploit, Seigneur. Alléluia, ensemble, bénédiction na yo, oyo pambule biso dans les lieux célestes, et c'est manifesté na vie nanga, et c'est concrétisé na vie nanga, na tongo alelo, au nom puissant de Jésus. Gloire na yo, fais-moi voir ta gloire, Seigneur, au nom suprême de Jésus. Alléluia, ensemble. Alléluia, bien-aimé, tobandi kotika journée na biso na maboko na nzambe abatele biso na journée oyo pe tokoanile nyonso oyo kanda sali na butu ya lelo papa bandoto mabe nyonso na loti na butu ya lelo na efase yango na makila na Yesu na kondane yango papa tikete kaka mokano na yo esalema te ton règne vienne Seigneur. Alléluia, nzambe na nguya alléluia, ba sentence na ye oyo nyonso abongisi na butu ya lelo esalema te journée oyo nzambe tata n'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour moi une journée d'allégresse et une journée de joie, une journée de bonnes nouvelles papa, ba mauvaise nouvelle na boyango papa mukano ya kanza na boyango na mukolo oyo ya lelo. Alléluia, nzambe oyo nyonso abongisi ba calendrier na ye na pelisi moto na tumbi yango ezika. Alléluia, au nom de Jésus Seigneur kaka mukano na yokolo et salema mokano ya kanzate au nom puissant de Jésus. Journée où il y a des journées de protection, journée de sécurité et pour nanga pona bana nanga pona mosungi nanga pona mobali nanga pona mosi nanga bondela pona libale pona famille nanga ozala mobateli malam au nom puissant de Jésus. Et gloire na yo Seigneur et mon sama. Alléluia, na mokolo oyo eza la journée ya lumière, journée ya ténèbres Seigneur. Alléluia. Papa, tozali na tango ya guerre ese bandi kuna na Ukraine papa tikete opesa kimia nzambe tata na pour parler entre Ukraine et Russie papa tikete aboutir malam afin que Seigneur guerre wana là. Souviens-toi de tous nos frères et sœurs chrétiens où il y a Ukraine. Souviens-toi de tous les réfugiés au nom puissant de Jésus. Alléluia, nzambe tata. À part guerre ensemble et la ligue s'annonçait très mal en fait pour être guerre nucléaire et qu'on coma par millions et 2 millions de morts. Seigneur batte la mokili yo ka l'ensemble la biso banana yo a pas biso pe banana yo toujours vivre na mokilango. Alléluia, ensemble qui vient na ensemble yo ka ba bonne nouvelle ko uta na Ukraine pour na lokumuna yo au nom puissant de Jésus. Que toute la gloire te revienne Seigneur. Au nom suprême de Jésus. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous. Qu'il vous donne la paix, qu'il vous donne la joie de vivre. Et molimo santo na nzambe touche mana moko la moko ete tozonga nde na makolo na nzambe ete totalela nde nzambe totunaka nzambe makambo ntango tolingi tozwa des grandes décisions de la vie ete totalela kaka nzambe molimo santo touche moko la moko ekamba biso na nzela na mikolo na biso etikali na biso na se awa papa na vie chrétienne na biso molimo santo sunga biso ete toyoka mungongo au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que le Dieu de l'Éternel qui parcourt toute la terre te localise ce matin. Et Zambe a visité na tongo alléluia. Alléluia. Zambe yende azali mai na bomo lo lege to yoki na parole de Dieu na tongo alléluia. Papa na meli mai oyo na bomo na tongo alléluia. Et na za la source na posate au nom puissant de Jésus. Que toute la gloire te revienne. Papa, au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimé dans le Seigneur, acclamons le Seigneur. Journée, madame, mon amour, Nekonangai, total et l'ensemble, toi abandonné, semble te yaya.
Quoi abandonner s'embêter pour la passer. Quoi abandonner s'embêter pour la difficulté. Et aya zonga et painaye. Azali wana. Azali koze la biso. Yango azali ko la tongo nyonso pete. Ayamba yo dekolanga. Yango zala mutu a foi. Ane oyo na kozongela miyomba lebeleke. Zala mutu a foi pete. Un incrédule. Akotikala kozwa eloko te epai na nzambe. Zala na foi te ekosimba. Et ça va aller de mieux en mieux au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, tongo nyonso du lundi au vendredi, tozali awana gonga 7h, yaka kokota na mystère oyo, ete toluka nzambe na tongo ndekonanga. Mais ya samedi na dimanche, banande kobanda ngonga, ya 5h30, 6h, à Elo Nazopesa, ezali à Paris, ezali pe à Bruxelles, ndekonanga. Yango pourquoi nyonso tozakana, tozobenga prière agressive du soir, ete tolala na kimia, ete mutu akosir sote na pongi azala lisusu te, ete ba cauchemar ezala lisusu te, ete ba femme de nuit bazala lisusu te, ba mari de nuit bazala te. Yango de yaka pourquoi nyonso topelisa moto na bandako na biso. Tawana oyoke oyo tozalaki bafainéant et ezala lisusu te. La prière à ne pas manquer, la prière à ne pas négliger, la prière à ne pas louper. Yaka poko nyonso ndekolanga meya mukolo misatu ezalaka particulièrement pona bana na biso kozanga te mukolo nyonso misatu pe beta lisolo na batu mosusu tongo. Et mukolo nyonso ya dimanche na ngonga 17h et à Paris et à Bruxelles yaka koyoka ba enseignement biblique prêté au kola ndekonanga soki okolite mwana nzambe a confié yo ba grande chose ezalité okozalaka mwana moke bamema yo asalela yo wana yango te ndekonanga yango ndekonanga na se awa na description okokuta ba coordonnées na biso nyonso pona contact et pona lisungi na yo pona musala oyo numéro ya compte bancaire ezali PayPal pe ezali yaka ete osalela ensemble na misolo na yo ndeko nanga soki nano sabona te ndeko nanga sabone na yo pona osoutenir musala oyo bo partager zwa musala pete ba bénédiction mususu ezali conditionné na musala nzambe alobi ke esalelanga na nsima nde napamboli yo ndeko na ngai yango soki osali bongo okomona monene ensemble partage like ndeko na ngai ekozala malamu mingi mpona bomoi na biso ntango tokomi wana tokomi na suka tokutani lisusu mokolo alobi dans le mystère ya tongo ozanga te na mystère ya tongo yaka ete tokotisaka badosie na biso epai na nzambe yaka tobelelaka nzambe tongo nyonso mpona lokumu na nzambe tokutani mokolo na lobi au nom puissant de Jésus et journée malamu na motu nyonso amen.